Après parquet, tomonaki mwa silence moko boye. Ezaki oteyami ou oza na stratégie moko bozo préparer, okobimisa so eloko moko boye ekobouleverser mokili? Na bomai moto mpona teyama. Kasi babi peut-être bapropos nde olobelaka Ferre. Tobeta masolo ya bato toza na morgue. Tika vera mava bonganga mwana Kofi. Kofi abotanga. Petit na ye. Eza problème te. Toso na petit, eza na bapetit mosusu, aza libre de faire ses relations. Ntango nayebana na Kofi, moto azala te. Oh. Ntango bayebana na Kofi, nga azalaka te. Siko bien na nga nde siko nga nakoka nango senga bato bapardon te. Na ndenge mabe te, vera mo moto basali ezalaka mwana notanga nkombo. Mwana wani? Oyo otanga nkombo wana. Te, nabi mwana te, nabi concert na biso moko, Karine. Te, nga sikoyo na ndenge mabe ta concert nanga botanga ne makambo mpo aza concert na nga, concert nanga te. Nga comme nga naza chanteuse, naza camarade, nazala collègue na chanteuse na danseuse mo atikala motakala. Solana Jazz Kavulu. Te. Oh, bosolana Jazz te? Oh, Jazz apede nga na mwasi, tosola ndeni mpo nango na baka mabe yaya moto ane chroniqueuse aza nani, ezala aza chroniqueuse ya mobali, voilà. Salut fidèles internautes, nous sommes cleboa.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Un réel plaisir de vous savoir très nombreux en train d'attendre cette belle émission. Enfin, je suis là pour vous servir. Mon invité ce jour à la personne de Gloria Olangi, avec qui on va parler avec lui, avec elle j'allais dire, et on va décortiquer l'actualité aussi vite fait. Mais elle va d'y arriver là parce qu'elle est déjà là à mes côtés. Laisse-moi remercier de la nation Tonton Bana, patron de cleboa.com, Pichu Manga, boss lady. Moi, c'est à Pembe, Mtalemisa, Fion, Berger Junior, Motonansambé, honorable. Il y a grand prêtre mère Justine. Merci, un meilleur couple. Herman Amporo, ancien garçon slim. Et merci infiniment à toi, Doré Mayani Lilala, la plus belle. Merci. Et puis, la sagesse a un nom. Made in London, Joe Lili Atal en chair et annonce. Blaise Ziboma, Seigneur des hommes, Made in Suisse. Gloire Olangi, bonjour. Bonjour Prince Bakali. Très bien habillé. Merci, merci de la nation Tonton Mbanda. Vieux azalaka fidèle nanga likambo boye ayebi. Betelango mpe moto te likambo boye ayebi vie na biso. Merci vraiment na nyonso. Mais naleleka nde vie botie makambo nanga trop na basystème oyo mina na mosusu mise mo asila Glo Olangi na bamisi bango mofinga so na ngai Nzambe na contrôle te. Bamofinga la place ya bamusicien. Bayambi moto mosusu me koma teta Glo Olangi ata bo ngai na mama natali mpo nayeba no naloba ya nini na kati ya émission. Ngai naza na ngai. Oza star plus que star. Star yaka bakofi na bafali bango nde. Peut-être na ndenge ya presse. Na mosusu. Ok, Gloria Olangi après. Merci beaucoup, le bon séjour à Chassa ya Wuli Moucheni, le véritable code unique na biso. Nga de nazalaki kuna. Yo ozalaki déjà ozwi ya yo code. Nga sikoyo benanga azalaka ne premier jour ntango akitika na Brazzaville na beach, nakende ozwa ye code. Parce que ezala motu moko aza plus que peut-être, ah, mami Mili Nzemba bibakali wana mwana na nga. Ya mbetolo bana nayeba bango bazalaka fidèle. Mami Mili Nzemba tous pepe na mbeto basombi batonga respect osu na ye Edo Mopatasi ya Edo wana vie ya bato afali pupa ya kati to. Vie afali bakomi so ya yo. Wana vie nanga ya Edo nabokake tokake kala mosu ngai fali na tili okona na boduka. Oh, bwaka 4 personnes. Okali akomi pa moto mosusu okaka fali ka moto ayembelaki ete. Merci aussi na ya Jojo Ngonda Email la taille avantageuse, V Gauthier Mascotte. Merci à Diezola, mon agence privée. Et puis Diezola so ke papa aleki na Western. Eh, nga nazwa mbama, nga kuna zasu na kombo na nga te, bapesaka gloire oyo déjà. So amoni face na boye mbala moko. Te, fidélité eleki. Ya le Dynamo Tonton Lusanga, merci na yo. Merci à tout le monde. Merci bato balingaka biso. Ya Gigi Bokole, je te salue. Gloire Olangi après parquet, bato ebele basepozaki baquestion, batindaki ngai bi Prince Bakali elukela biso Glo, est ce que bosololaka te na bi ono? Nga na la rancune te. Glo ya motu na nga baya Wili Pensiene, grand frère propre, bachampion adol na kati ya La Rochelle, babi lukela biso ye. Après parquet, tomonaki mwa silence moko boye. Ezaki oteyami ou oza na stratégie moko bozo préparer, okobimisa so eloko moko boye ekobouleverser mokili? Na bomai moto mpona teyama. Kasi babi peut-être bapropos nde olobelaka Ferre. Tobeta masolo ya bato toza na morgue bakoma bagriffe, tobeta te, tokomba griffe ata yo moko. Ah te, koma kombo ya mutu. Ta komba griffe na ti Dior, nga pe beta sola Dior na sac na. Mais Dior na toyebi une star congolaise aza na komba Dior. Te, tobeta masolo na tobeta masolo ba Louis Vuitton mikolo. Ah, omo banga na, OK, d'accord. Na banga makambo nde parce que nayebi osamba. Ti na sambaki. Oganyaki. Oyo monanga na makala. Ata oyaki, tomoni nga na makalo, osala besoki na liste, ozali besoki makoza na kati. Ngala azalaki o te, ngala azalaki. Ah, ozalaki. Omoni, omonaki nga te. Mais namona yaka ba Yves, ba Peggy, ba Mike Kokamba, ba So toalaki na ba Yves place moko. Ah. Par rapport à ça, Gloire Olangi, lelo actualité eza ke tomonaki Koffi Olomide oyo aza vie na yo, bato ebele bayebi yango, mpe na Karine Mokonzi. Bato ebele batuna ye babi: mais Prince Bakali nde Koffi na Karine base réconcilier boye, puis Karine asengi bapardon soki alobaki mabe. Ah, oseki nini? Toa na morgue ko, botika, botika. Tosolola kaka. Botikelanga vie Rambo avanda ye totoroba na peso mboto ma Rufa na Londres, je te salue. Baza mpe d'accord na Karine. Botika vie Rambo avanda, bonganga mwana Kofi, Kofi abotanga. Petit na ye. Eza problème te, toso na petit, eza na bapetit mosusu, aza libre de faire ses relations. Ntango nayebana na Kofi, moto azala te. Oh. Ntango bayebana na Kofi, nga azalaka te. Siko bien na nga nde siko nga nakoka nango senga bato bapardon te. Ah. Omoni bien na nga. Ata osali mutu mabe. Tobeba na biso. Oso na sengo pardon, c'est que je reconnais ce que je suis en train de faire. Pardon elingo bani, pardon sengi mutu, je m'excuse en quoi? Se na likambo bwa mabe osala. Pardon, nayebi mamu nasalaki. Tonga sikoyo lokola na genre na nga te, to nayebi te songa vira moto kobebala mpona asengaki pardon nsima, nayebi na nga te. Neti bakisi nzoko bazalaki fâché na bamanike, babiki koma Karine afinga ve pendant longtemps et puis alimbisa ye, bazonga. Sikoyo, na ndenge mabe te, vera moto basalimbisa taka mwana notanga kombo. Mwana wani? Oyo otanga kombo wana. Te, nabi mwana te, nabi concert na biso moko Karine. Te, nga sikoyo na ndenge mabe ta concert na botanga na ye makambo mpoza concert na nga, concert na nga te. Nga comme nga naza chanteuse, naza camarade, nazala collègue na chanteuse, na danseuse, mo atikala motakala ata Oh. yo moko. Ama otikala motakala mpe pete namona yango te, Gloria. Nga aza na baconcert na nga, bamami elela banana boduka. Baivete Kalombo. Te, nga aza concert, bato batangela makambo oyo. Bagrâce Temo. Bato Grâce Ntango, c'est ma copine, parce que Grâce ayebi ke Glo Olanga alekeli yango na classe. Totanga, professeur apesanga cours, apesa mami lela cours. De nde nayebi baconfrère na nga ba Yves Ipan, Babarezi. Yves atanga na ina. Barezi mpe atanga. Atanga mpe ela mosusu. Biso na bango na baifasi. Nga atanga na Ifasik, baserango nayebi ke lelo mokeni lelo aza recteur ya Ifasik, nayebisi nga baprof Lukunku, baprof Deyo Kokolo, qui encore, mama Espérance Mbakadi, qui nini, qui encore mama kitoko, madame Mado, bafanfan Mobengai, tu vois un peu. Parce que baseki na biso ala sete. Kaka azalaka sete, kaka nga azalaka mpe sete, chef de travaux, bamusoko, kaka prince écrit. Rappeler nga bango baseria na recteur na biso alaki Jean Lycée Kitima. Kitima, nga mpe Kitima. Bagénération na confirme makendo Gloire aza mwana Ifasi, na confirme. Songa directeur nanga azalaka nani, Makelele Solo Crispin Makelele. Mpe directeur na confirme ke Gloria na licence nasala nga intérieur. Yo intérieur osaki ya Congo, yanga asala ya libanda mboka. Je comprends un peu masolo na biso soko ndeke tokobeta masolo ya danseuse te na mission na nga. Nayebi soko ngo babeta danseuse po baya Sandraline babote bobeta basolo, soko tokobeta masolo bata TV komemaka na badanseuse te. Koma danseuse wana, bato ebele babi toyebelaka ye mpe à l'époque boanda osolola na ye au départ, mais au finish boya kobebana, c'était dit à quoi? Somo tamo lokola na relation moko boso ya makambo boye. Ye mpe aluka yo. Nga aza na numéro nete mo te, bavérité ebimi ke bakosama, balobaka mama masotoba na tokosaka. Siko nga akosaka te, nga aloba na ndako aveni tio naliaka, namela mai, nalie mpe mwasa wera auti États-Unis, alinga so nakosi mampata bananga Glo oyo okosi nga vera molaki na ndako nde boyambi nga, apesi nga na mosu ya kolia, so nakosa ba Glo oyo okosi. Mais bato ebele babiki non, Karine peut-être insulta Mampata, excusez pour les termes, mais c'est parce que yo osala vidéo moko boye, azala wana etama pasteur apekisa. Te, bayeba na bango ndako awera bien te, boluka boyoka na ndako azala bakisa Bralima. Azala sponsorisé kuna. Te, basenga na wera déjà na Bralima te, ezaki année passée na concert à Quartier la te de novembre année passée. Mo bakiti badon etikala. Mokolo oyamba, oyebi animateur o Thierry Henry, Thierry Henry oyebi eti animateur ya Kofi azalaka na Poto. Mokolo oyamba, oyebi soki ezalaka juste osala émission na ye na kitambo na Kin Malebo, tu vas comprendre que c'était là, on parlait de biloko moko boye, esengi nasala émission na répondre bato. Ezalaki na ndako awoka te, ezalaki ne même jour nakendaki pa Mampata. Naloba na bebiso bato yango, nalobi ezalaka même jour nakendaki na ndako ya Mampata. Mais vie sikoyo nde bosolaki na vie na yo, amekaki mpe koexpliquer ono oza petite na nga Gloria. Nakotunde makambo wana te, mpo naza mwana ya Kofi te, eza makambo na nga te. Aza libre de faire ce que alingi. Nga na contrôle quartier la tête, na contrôlaka vie, naza mama Lia te. Je te dis, naza mama Lia te, naza Didi Stone te, naza mama ya Tuturoba te, naza nani ya Sandra Kazadi. Naza ye te, naza mpe mama Rufine na Londres te. Oza mpe Merveille Rambo. Naza ye te, nasala na Quartier la te. Mais siko petite ya Wili Musheni ayebisenga Bakali, oyebi ke Gloire ala mpe apeti ya palin. Ende mo ya Wuli alobisi mutu mona kasi ya Wuli nemi to basalaka to na Wuli nga azalaka. Wana nani? Loka Wuli azalaka barelation asalaka bosiko. Sikoyo esaka na petite ya Wuli asolisa yo parce que naza petite ya Wili, mais siko benanga nde nasolaka bena mwasi ya Wili Musheni, Mama Rita, na Mama Rita Musheni. Merci beaucoup, Gloire Olangi. To poursuivre toujours en Kofi alimbi, Kofi azana bilimbisa limbisa. Oh, aza bilimbisa limbisa. Oh, alimbisa baken piano, alimbisa ne. Bamanike. Alimbisaka na alimbisa ni komona bapacho RFI. Kofi eza nango ndenge na ye. Zosiko problème nde na Fali, na Wera, na Wazekwa to na Jibe, to comprendre. Na Wata. Wata mpe azalaka bilimbisa limbisa aka nde mona Kofi. Wana mpe vie na yo. Tosola nde su te. Mpo na nini bato bakamwaka? C'est mon grand frère, tosola nde te, tosola te. Est ce que kosola te ya bajournaliste na bamusicien, est ce que eza bien na déontologie? Normal, tokosola na biso mpe toza na relation su te, esimbi te mpo tofingana te, on se parle plus. Babi peut-être mwa cause eza mpo Karine azala na lati mwata baserana, ozali ngai neti kaka mpo. Lokola alonga fa tosola mpe kaponi tosola te. Oluka mpe vie na yo. Te, non, on a plus de temps là, mais nayesaki nanga problème na ye te. Ayebi yango bongo. Très bien, merci. Tomonaki lelo oyo autre actualité, Innocent abe azalaki invité na Pullman na concert ya Wizkid. Tomoni mpe Fali azwi trophée na Afrima Award. Par rapport ya deux grands événements wana, bato ebele balukaki mpe kosala. Natali yango te, yo nayebi kaza na poto. Enquête. Je sais qu'il est en Europe. Natali makambo ya Innocent te na ndenge mabe te, Nzambe alimbisanga, mais Fali nalalaki parce que nayebaki ti ebandaki ti ye jour yango asuka, nakomelaki mpe yaya félicitation pour les trophées, vive la RDC. Est-ce que ya Innocent atalaki plein acraquer baimage mpe eza osola na Jazz Kavulu? Te. Oh, bosola na Jazz te? Oh, Jazz apede nga na mwasi, tosola ndeni mpo nango na baka mabe. Yaya ane chroniqueuse aza nani, ezala aza chroniqueuse ya mobali, voilà, aza chroniqueuse ya mobali kabibale mwami na tika makambo bakanga ngai. Franchement, c'est fort. Mais au moins par rapport à ce qu'il y a polémique, bah, comme na Jazz, comme tala ya Dudu, comme na aza chroniqueuse ya mobali. Siko nga naza nanga chroniqueuse nalinga naza ya mwasi ye, siko aza chroniqueuse ya mobali lisusu nalinga. Komoni ala ya Dudu. Komona so eza ya Dudu, bato ata babakongo wana bakomba kala. Ya auta bakongo. Auta bakongo. Oh, Gloria, franchement, c'est fort. Il y a Willy Pessier, grand frère propre, champion dans la carte de La Rochelle, Mamie Miline Zemba, tous Pépélé, Mbetolo, Mami. Et la sagesse a un nom, Joe Lili Atala, en chair et annonce Made in London, Blaise Zibouma, Seigneur des hommes, Made in Suisse, et puis Vicky Melani, papa Namiake Kimberly Beverly, Vicky Melani avec force, tonton Tiamouna Palace, immeuble Silagi déjà, merci beaucoup à toi. Et Glo Olangi, par rapport à polémique, on a tout clore na yo wana, parce que la télé c'est le temps. Batebele nde baluka ba polémique Fali Ipupa na Innocent Balumu. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à ça? Fali c'est un grand frère musika. Innocent on a 22 ans, Fali na 42. Ça bota banga bota Innocent. Arrêtez de faire ça. Innocent ça ba guerre na ba guerre na wete. Ba niveau monté ata biso ba presse tout ka babilo wana. On pouvait pas comparer Innocent Fali Ipupa. Est-ce que la musique mukolo sur le plan musical âge nante papa azalaka, mwana azalaka? Par rapport à Befe, Innocent beti sali nini oyebi ya malonga monene koleka Fali? Mais succès na minute oyo mpe akoleka. Innocent eleki Fali na succès na yo mpe. Aboni boye. Oyo mpe na babi na poto, même na bana poto bazoyemba. Eza featuring. Mais nzembo na ye. Eza featuring. Ya ye sikoyo. Banzembo na ye nyonso poto bayemba yango mpo ndongo misaka edosa mabe na monoko nanga. Banzembo na ye to bayemba yango na poto, banzembo na ye to bayemba yango na poto. Ya Innocent. Bayemba yango na poto nyonso. Na babenga ya Wili Pensiene, natuna ye na champion. Ne vraiment nga mpe natuna do baye Wili Mushene ayesanga soki Innocent na niveau mona Fali eloko compare motu mabili na ye ya Wili Mushene. Ah te, wana incomparable. Yango bien incomparable nde tika Innocent na Fali baza niveau moko te. Innocent Fali aza mwana moke makasi. Glo lelo. C'est comprendre ba Gaz Mawete, Bebe Chanda kutana avantage pa beta Stade de Martyr. Bebe Chanda leki na Innocent pa beta Stade de Martyr. Ah. Obeta Bebe Chanda beta Stade de Martyr. Na cha na mama na 6. Aza na 5 ans. Atondisa Stade de Martyr 80 000 places. Badi avec après papa na ye na rai. Ayebisanga papa ne kuta diembela. Na yamba ke kike papa. Oh, ye mwa bisaka bongo. Papa ne muta diembela kuna concert. Ezalaki concert ya Bebe Chanda. Glo, toza a na matanga ya génération moko ba 23 ans, ba 22 ans. Na Innocent. Innocent na 22 ans. Bebe Chanda esanga mpenza na 22 ans ntango nayembaki deyama to yayebisanga na 22 ans aboya koko mbenge Bebe Chanda koma Chanda. Chanda sangwa. Akoli makasi. Akoli. Alors par rapport ya matanga ya Wazekwa, Félix Wazekwa, tomoni bamusicien, présence ya bamusicien baorchestre mosusu, présence na bango eza remarquable te. Qu'est ce que tu peux dire par rapport à ça? Obotango ntango kofa kofela Wazekwa ayaka matanga. Kofi te, pourquoi teka Kofi? Bayaki matanga papa Wazekwa, c'est bon, ekomi matanga soso moto akufeli kafu bayanga matanga. Bamusicien mosusu mpe baorchestre mosusu bakoya tant que misa Kofi. Ayaki ya misa Fali, ayaki kopante Fali. Nde bato ebele bazocritiquer, babiyo kaka Fally Koffi, Fally Koffi. Ayaki atozela mpe mamisa wera bakoya. Eza matanga, tokomi na butu te. Enterrement ezalaka mpe lobi ti bafo yaka na morgue. Esa moto alingako na morgue. Oh. Adeta kufa na mwana nanga bazeko na morgue te. Bamusicien mosusu baya mpe, tozala na bango. Toza na bango na butu. JB, bamisele bayaka na butu, mais JB nayoka ba bacamarade. Bon. Ntango adete akufaka, JB, bamisa JB bayaka, mais oyika JB bayaka te. Oyaka soki na JB po ye matanga adete te ya fe bonibi. JB bayaka te, bazala be na wera, mais soki matanga sikoyo ya maître nani, maître Baja, obika wera ayaka. Maître Baja oyo ABCBG. Sikoyo. Alors, na clore na yo par rapport ya préoccupation moko eza mpe actualité, Doré Mayani Lilala, la Française Doré Mayani Lilala, très forte. Baotala yo, babi Prince Bakali, Gloire Olangi apesi bachroniqueuse devoir, babi 2020 chroniqueuse nyonso tu il faut abota. Pourquoi parole wana? Mais babi yo de wana zemi, et puis nalandaki. Balemo nana zemi, loba no yaya. Janvier abiki eza ya ye, bato batangi okamweni. Boli buzoba boye ko. Mais ye moto aloba. Ngai tosolaka. Mpona moni émission moko boye, janvier mobala, ah, na kamwe. Arrête, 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 otika buzoba ko. Faut obota. Mwasi faut obota na vie, faut obota, c'est bien. Une femme faut avoir un enfant, eza bien. Le roi bebe na biso lelo Sabra aza awa. Lelo toza na esengo lo mwana akomi molai, awataka ti numéro 43, awatumba voiture. Ah, basketeur. Mwana balemo basketeur te, malinga bale aza na Stade des Martyrs nyonso, ayebi programme ya stade koleka na bajoueur. Mwana ayebi programme ya stade koleka na afandaka na bengaka na tribune d'honneur, afandaka na honneur na bajoueur. Omoni eka na coach Ibenge, omoni eka na bola mosusu, paka oza joueur, futur joueur na biso ya Léopard na mosusu. Alors, par rapport à zemi yango, eza lokuta wana zemi te, mais okozwa yango nde na 2020? Sikoyo so na zemi, fo nayebi so na caméra na yo. Mpo bato bagangi, babi Prince Bakali après ifasiki nasala. Okoma gynécologue, oyebisi ngai la mosu okoyebana na zemi yo. Tala no gynécologue, omoni nini? Seke eza lokuta, faux débat. Eza faux débat te. Nabengaka masofo tobota, zela nga somonga na bota 2020 nde lolobi. Mais bachroniqueuse nyonso tu mpe presque toyebi, bamisusu babota, bamisusu mpe babotaka botaka na bango. Te, internet. Eh, bana pa ma matrice. Jael Show, yo mona. Nayebi te, yo bino beta so bacollègue na ngai tikoyo so bamujasa. Ah, atika boulot wako mamudansa. Obi na beta so bajournaliste et chroniqueuse et de bafille Laura aboti mpe déjà. Je connais pas sa vie, on n'a pas de relation, je suis désolé, on se connaît même pas. Bon, Rafi Ntumba. Alors Rafi nabota kala, ah, bana mibale, moko ya mwasi na ya mobali. Bo Cynthia Kapage. Aza na mwana moko, Cynthia abota. C'est bien ça. Yo nde bosola mpe très bien. Toza problème te, nga problème te, ayesaka problème nanga. Te, ayala moto mamona te. Alors glo, tokomi pratiquement na 30 na biso. Ezaki plaisir ya trop ya kozwa yo na cleboa.com mpona plaisir de la nation, tonton Mbanda Pichu Manga ya Boss Lady Berger Junior, meilleur couple na bango. Ya nalobi. Na clôture na yo ayi na question moke ekima inga Franci wala wala, est ce que yo mpe openser un jour osala musique? Te, eh. Po tomomona bato yango tu bakomi kaka musique. Bato bayeba eloko basalaka te, bakenda ya bongo. So omoni koto esisi so olukelo mosusu, mais nzela esimbaka te. Les diables ne régneront pas toujours. Diable arégnera 30 ans te, diable arégnera 30 ans. Moi moto oloba aza mwasi ali souffert. Oh, Karine Mokondo ala mwasi ali. Mwasi ali souffert makasi. Amoni ye ana race moko na banani, ba Jezabel, Kaina. Ku Nzambe asauva ye mwa ndambo, abika Nzambe asauva Kaina, akomisi ye boye, abiseke abi moto akosimo na avenger sept fois. To Nzambe areconnaître aza mwana Nzambe. Parce que ye naza bango loka ba Jezabel, to aza ma racine de vipère, aza dragon. Nde jingo abai keno oyo akomeka Karine atouche ye. Boye vedi osani. Keba etinga moto na ngingo. Loba tika vedi avane da kuma ne da kala. Assurance mpe eza nini na koboya feti? Oh, balalala kokosimbela esu te. Oh, mama kala. Mama kala oyo avandela nzungu ezala esu te. Tika mwana vedi alaka maa na nga die edingo na pesi mbote. Vie akoma ndenge batrafic mo boye. Vedi bazala nde makambo wana te. Clôture na yo. Botika vie edi avandi na matete esika avandi. Clôture na baye nyonso to bazwa itan ya otala na cleboa.com, bakeni Mbumba, arme lourd, mon ami personnel, baotala. Ok, bofika, botika vie edi avandi na ye. Ye edi de yakomone oko kosimba opalalalala ye lumusu wana komone makambo ya politike te. Ye edi okende politike, bakozata bourgmestre matete. Ye edi, ye edingwe, edingo moto na ngenge abenganga mokoso na telefone: "Mama, ozofinga nga na sali oyo ndinga obongo ngai." Ye edi edingwe yaya. Koma ta bourgmestre Matete, mpo oyeba Tete bien, edingwe koma komisa bourgmestre. Tika baventure wana ke o moto asimba motu boye akutani na vie. Oza so na kisi te. Ah. Vie aso na kisi te. Clôturino Francis Wala Wala, cameraman le plus élancé. Bakisi baza oyo toyebi lelo, bavie oyo biso esika biso okendaka. Oh, yo pa lanta bakisi. Eh. Emonanga ndanga, emonanga mpa David Madala kibala te. Bakite mosala yo alandi moto ba David kuna bakuna okotaka. Oh, boyebi te. Mais tozokoka kokende te. Fin du monde, edingwa. Komi défi bakonike foke poto. Après. Kasi mabeti poto. Bakenda ma bazongi amisi, bazonga te mpo olala wapi? Babwaka loka kitunga lokwa Moïse. Oh, tunaka mibale mwa biso, babwaka loka kitunga lokwa Moïse, bosani na batoke boye. Pale okari mokana so na pole mama na pale. Nini, nga bafutelanga ndako te, nga afuta ndako na mbongo na nga. Nga muta contribution te, moi nga litie lilie te. Yaye eza bongo. Litie te lilala libanda, nga te. Na clôture na yo. Litie te lilala libanda e Gloria te. Le vrai vrai koloba ye Dieso layebi litie te lilie te. Dieso layebi. Mwasa bijou lo wanga boye solongo te. Na clôture na yo. Bijou ya 1000 $, bijou nanga 1000 $, nga bato yiba nga ya monene na siva monene ya suka. Oleli yango te mpo oyebi ke no oza na yango ebele. Ezalaka ebele. Emisa coffre défi, moto abimisa ngo tilo azalaka te. Merci beaucoup, ezali plaisir à trop oyamba yo ya Willy Pensene, grand frère propre, champion. Adona wana yaya na nga pale. Boya libanda ya Willy, mosali moshene ya libanda mpo komi na pale na salon, boya cuisine, kasi po bayango yakobona te. Oyo ya nanga kati, oyo ya nanga palais, sikoyo ya libanda ezalaka nani, ya kati ezalaka nani, ya salon ezalaka nani? Loko nga Willy mosala vie na nga. Oh, ya palais. Vie na nga ya kati, sikoyo nayebi te vie ya libanda ezalaka nde. Ya kati ya okoma mama mosusu, tika. Kaka kati ngasola na Willy makambo ebele, bato basolaka me. Na clôture na yo, Dore Mayani Lilala aotala yo, alingako mpe mwa trop. Yaya Chancel Mbemba, napesi yo mbote. Merci à Dieu, merci Mbokani, merci à ya Edo Mopatas, ya Lady la Moto to Lusanga, merci à Vim Mavou Mavou Bensi, V Del Malakosi, je te salue. Merci aussi na José Boulumba, mobala bata béni, heureux mariage encore. Merci aussi à Sylvie Mbembe, merci à Tonton Lusanga, merci à tout le monde balinganga, Mame Mili Nzemba, tous Pepele ya Metolo. Merci à Willy Mouchel, le véritable code. Avec Gauthier Mascotte, respect. Ya Gigi Bokole, je te salue. Merci. Bah, tout le monde, Bandal, puis Bandal égal Bandalungwa. Voilà. Toi, le 28 février, événement en 2020, concert de Fally Ipupa na Bercy. Merci beaucoup. Un grand événement aussi. Pichu Manga Baozala, na ndenge ya Bercy, na ndenge ya Paris. Merci de la nation, Tonton Mbanda. Merci beaucoup à toi, Pichu Manga ya Boss Lady Berger, Général Moto meilleur couple, Madame Justice, Justine, j'allais dire, et merci Herman pour Garçon Slim, Francis Wala Wala, caméraman les plus élancés. Continuez toujours à s'abonner sur cleboa.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Au prochain numéro, avec le même plaisir.